wana pe tata mo limo centre to sepeli mingi oya ndi makali kamu ye wana ndi balimsa bongo bie bongo te ngai makambo za nganga mingi me bato ya libanda bato oipe ya kata ni ngomba baza kuyoko loba na ngai me ngana lobaka posuki na lobite nsumwa ni kozala ya nani kumi ya ngai kasunga sunga na lobi na kumi kite yo muto yo kisuki osalili yango te wana yo kozala etumbu na yo ntango wana nga lisusu te bateyi nyonso bateyaka biso bandimi soki toza koyoka tosalela soki tosalela yango te mpasi nde koya na biso bandimi oyo atangami responsable oyo atelemaka liboso ya bato mosala na ye koloba biso bayoki sikoyo foto tosa soki totosi te wana nde ekomeli biso pasi wana moto ateyaka azali kite aza na problème te parce que alobaka nakoki kozwa exemple moko likambo yango esalamaka na Brazzaville papa ayambaka mopai ya monene mondele alors kilte mpe ezalaka sikawa baye kotika papa na beach po avoyage mondele wana atali na miziki ndenge azakobeta na ndenge bato baza kodefile alors mondele alobi papa mosala na yo eza kitoko me bato bakobebisa yo mosala bajene bango wana na nayebi likambo wana akoexplike parfois nga na bosani bovandaka sedo nga na se nalimisi naza na probleme te biso nde tozalaka na bich koyamba papa avant masuwa eacoste ekoma na libongo ndenka tosepelaka papa azali koya bapaya ifo tolakisake lingomba en tout cas tozali vivant sika boye na kati ya masuwa bazali komona bajeune bazali kosepela bamama na bamatiti makasa kosala ndenge tosalaka wana tata wana mondele atali amoni na ngambo wana ye azalaki kotala wana mabina mpenza mabina nde akendaka epa papa jangenda alobi oh me biso toyebi lingomba oyo mibeko ezali me tala bajeune okuna bazali kobina mabina ya ndenge wana or qu'auparavant moto wana azalaki kosala bongo bakolo bazalaka pembeni na ye bapekisaka ye me yo estceque totambolaka boye tika kobina alingaki koyoka te na ntango papa jangenda ye na braza kozwa maloba donc tout le long ya séjour na ye azalaki kaka kozongela likambo wana nde na esika wana baservice eyi koyebake fulani bateyaki ye likambo wana mama fulani ye nde moto asali boye mama wana ayebanaki tisukasuka bambuta malgré ça basengaka bolimbisi me mama wana nde toloba boye aza suko moyi te donc atika biso mpona nini ayokisaki papa soni likambo wana papa nayebeli yango ndenge wana na nkombo ya tata mwana mpe tata moye mosantu ndenge bosengi bolimisi bambangi ya se ya likolo nanga moko toyambi bolimisi oyo bosengi na nkombo misato na nkombo ya tata mwana pe tata moye mosantu kovandakasi asi tosengani bolimisi oyo ekolanda mpona kokambo wana ezalaka boye
batoyo bauta ka musika na ebe pana bango lingombe ezali partout mais ceux qui baillent en camp bien baillent à Kinshasa apotala ndenge biso tozo sayo ezala ya mabe ezala ya malamu ba mimi kuna ceux qui basali bango remarque on va na kamba kuti basala kango na Kinshasa pe basali na kango bo biso to sala te ya solo bia lukuta ezala ka bon ya hoto ko sala remarque awa na Kinshasa bia kuna na kamba na bana wana basali na makambo wana toyokani ha bo ko sala remarque bo baloba ka ke na kamba kuti basala bonga na sala te na Kinshasa basali na bonga na sala te basi ero ndenge moko situkuna ayaye potopoto na potopoto bakoro bana mike na defile moyete toza koteyana pamba te bato ya mosika na bayete oyo bakoya kotala biso oyo balingi balanda biso baoyo bazouta na mangomba mosusu soki aye na metode oyo ezali ke akotisa yango na lingomba immédiatement ekisa yango bango fo balanda oyo ya biso me biso tozolanda oyo ya bango te toyokani he sika wana papa aza kotelema na likambo wana makasi makasi po sikoyo ntango mokili bayoki likambo atata simoki bango banini sikoyo bakoya epa na biso jetriki ayembelaka ndenge deja ayembelaka ndenge bamouvema nyonso ifo bayekola oyo nyonso tozosala likambo ekomi pene lelo oyo ezala na France Londres Allemagne baconférence conférence mpona tata simoki bango ezosala mate ezokoleka bazomona mpe bamiracle ya ndenge na ndenge ona elakisike baporte nyonso eza kofungwama bato nyonso sikoyo bato oyo baza kolanda biso balingi baya kokota baya komona Kinshasa bamona mpe nkamba me ndenge ya evandeli etamboli makambo nyonso ezala ya kitoko na elateli ya bamama na ya batata okokorige mpo soki olati na ndenge ya mabe alors bamokili bakoloba ah kuna na nkama basalaka kuna na Kinshasa basalelaka biso mpe tosalela ndenge wana bapantalo mosusu pete mpona kolata fo bana na kiti soki ndenge nini nakolongolango mpe ndenge moko ya lokuta mpe ya solo papa mfuma longa alobaka yango boye ngali yangenda ndenge nalatelaka bolanda ngai mama bibi ndenge alatelaka ye bolanda mpe ye bino bamama toyebi yango mpe toyebi yango te ngali yangenda nakoki kolatama ndenge ya mabe te mama bibi mpe alingi akoki kolata na ndenge ya mabe te po ezala kaka ya malamu oyo nyonso toza koloba toza korevise ndenge bapapa bazalaki kolingela makambo kati na lingomba biso tobongola yango te tochange te wana eza mabe papa mambo eritier presque mine nyonso bozali awo oyo biloko nyonso bokotisaki kuna surtout jésuski oyo bazalaki kati na biso babima yango mpenza bozongelaka ntango nyonso lokola bondimike bokolongola yango ezali bien biso mpe bamouvement tobandela ya kitoko tokende kopesa oyo ya mabe ekota lisusu te sikoya esika wana nde toyokani tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata mweli mosantu amen.